Bandeko basi, en tout cas awa naye kosolola na bino te, nazolobela bandeko basi oyoyo abalani sika na mobali to babengisi ye na poto akomi sika, ezala bake balo sika Ezala batika yo fiance oye, ezala bobota neti Naomi Barcelone na mobali na ye. Oyo eza ba exemple hein. Nazolobela Naomi Barcelone te. Nazolobela yo pe ndeko oyo ozolanda ngai te. Te na makambo oyo nalobi nazolobela bino te, oyo eza exemple. Mais oyo nakoloba sikoyo nazolobela basi oyo napeseli exemple bo comprendre mpo oyo nani nalobela likambo ezali ndenge tomonaka basi alingi mobali te mobali alingi ye ndenge tomonaka basi na Congo na Angola na Brazzaville na Zaïre na Kinshasa principalement na ba capitale wana bazelaka mibali ya poto so mobali ya poto aye akomona yango occasion ya bien abeti libaku donc abeti libaku mpo mobali ali ya poto akomoni mpe bo akosepela na ye mpe akozala mpe na esengo bato bamonaka ye mpe na ye makambo ebele me ntango mosusu ezali kaka coup de foudre na kipoto epesi vertige ntango akoma na poto Kaka kokoma akomi esprit mosusu eye mpo bato bakomi se baza te no bato akolakisa teke mobali ya poto bango yo no moto mpe akolakisa teke na otambola na poto yango oyo no alors bango nde naye kolobela naye kopia bango conseil te ke o bakima mobali te bavanda boye to na ye mpo nafinga bango te na ye nde kolakisa bango moma oyo bakokima to moma oyo ya koboma libala bandeko eza conseil ya mabe te ata boyoki makambo oyo nalobi esali choc boum mais ezali ntango bokolanda ntina suka bokokompare na oyo bino bolingi bokomona ntango mosusu oyo ya nga eza bien to mieux hmm. Bien na mieux eza na français no ok nalobi yango bien nakopesa bango conseil te nakoakize bango te conseil nakopesa mais eza te vanda na libala tala mbongo abebisi ondimaki ye na poto makambo boye te te ngai na ye na baoyo azwi deja calcul ya koboya mobali amoni deja ke libala oyo fo akende mosika te maza na plan na ye sikoyo nayeli bawana mpo na kopia bango plan ya kitoko modele ya kokima to modele ya kokabwana to soki alingi azonga na ye donc naye kaka kolobela ye temps na koma mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo. balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ndeko mwasi ozolanda ngai, chroniqueuse, comedienne, moto normal, mwana ndaku, mwana milieu ndenge moko. Tango oza na Afrique, mobali alingi yo ya poto. Yo okomi na poto idee change to a partir Afrique osepeli na mobali bolobi soki tokomi na poto nakobengisa mobali na ngo atikali na kin cheri na nga to soki nakomi na poto lokola ye azalaka nde na Suède ka ba Suède ba mboka wana nakomona kaka neti navandi na poto te nakopakata na nga nakende kaka France France nde makambo poto ya solosolo to lokola ye azalaka na France to Angleterre nga nalingi milieu moko ya calme nazwa na nga ata mondele nakokende na nga kota ba papa robot na Autriche Allemagne donc ntango oza na baida bongo nga papa robot nazali awa mpo na kosunga yo nalobi bien nazosungo te mpo oza na baide wana namoni yango malamu te nazosunga yo mpo te eza nango facile kosala makambo oyo olobi me eza difficile nde ntango boboyani na moto wana okoma na kimia soki okabwani mabe mabe eza teke mpo na koswana ezali temps na modele oyo bokokabwana bolanda ngai ndeko mwasi sala neti okomi na poto okomi neti mwasi to ayaka baye na ye na mobali aye poto sika ndenge ba comedien babala to totya neti la dona soki geyoa na poto abengisaki ayaki ezala giyo abala to abala te amemi ye na poto sikoyo soki la dona alingi aboya ye akosala ndenge nini akotala Guy asombela ye jeep Guy Ewa ateta ye bien Guy Ewa azala ne bien apresenta mpe Congo mobimba Guy Ewa donc la dona akozala na souci ya Guy Ewa mais entre temps soki aza na mposa kokabwana na ye akozala na deux idées wana exemple na gi na ladona soki mpe grace temo ayaki na monsieur panzu bakomi sikoyo grace temo alingi akima ye akotala a ah, bakosalela nga bemission bapeseli yo masanga coutumier feti ata ba voiture wana basombela ye te mais toyebaki ke basombeli ye asombela yo voiture. Abanda kopesa salaire ya 1300 par mois. Oboyi ye ntango okomi ka sikoyo bakoloba bongo. Donc Grace Temo akoloba te. Ce n'est pas le moment. La donna mpe akoloba ce n'est pas le moment. To vivre nanu ensemble. Ate ata après 3 ans, ata après 5 ans, nabendi doki, naboti mpe bana, nsima na yango nasala ata vie na nga. Awa mpe ya mikili mboka basi nakokanga jo mosusu ya danze to nakobengisa akozala na bandoto ebele to natikali na nga libre nakomi na bana si na bala donc ndeko mwasi wana eza ida mabe ida mabe te mpo na kokabwana parce que 5 ans 7 ans okotonga kaka oyo ozokanisa te kimia d'avance okotonga yango kutu te okotonga problème bakimaka ntango kaka oye yo olobi nini ntango kaka oye bien sûr nini wana kutu koningisa mokili koningisa mokili ya problème te tremblement de terre eningisaka volcan eningisaka mpe te gum ekei ezokweya bato bapanzani bakimi eh. Bamisusu bakokufa c'est vrai mais babetela yo anatomique yo moko kosentir ti bato bakufa bato babangaka kota yango tala landa ngai tika bilobela ndeko mwasi bakimaka kaka ntango okomi soki tembe tala bato bakoma na poto aye koboya mobali yango après 7 ans to akomi na poto aboyi mwasi mpo basi mpe bakende balaka Jose de Londres bakenda kobala ye no baboyani après 12 ans no bozomona makambo ezoyela ye te ti lelo mpo na nini mpo ye intile nakota makambo wana boyebi kaka si nasalelaki yango baemission donc ekangami ye ekoki kozwa ye temps molai ata charlie azoloba na ye te ekoderange vine makasi ndenge moko yo ndeko mwasi soki ondimi oboyana na mobali wana après 5 ans 7 ans difficulté okozwa na vie a mpe mololo ekobetama me kokende modele ya ba Hiroshi bakisa yo mona suka ma eh. Me oyo yo okomi kaka sika pa ata okimi na aeroport ata ofandi 3 mois na ndako mobali akendaki mosala opakata ata na 6 mois obomi no libala eyindi alandi yo kimi aninga beto obengi mbila eza bien kobanga te mpona nazwi mokanda te soki okimi okende bwaka pa mosusu soki nde akangela yo na papier modele ya bayabe wana eya mpe kaka na moya kokima oke mboka mosusu mbala moko obwaki. Kokanisa te ke soki mobali abengisi yo oye na compte libala okobwaka ngunda te. Okobwaka comme tel okoloba nazalaki na problème problème na mboka na okima mobali oyo soki tolinganaki mpo ye moto abombaki nga mbele esi baboma nga donc ntango aza kotete mikanda oyo tu aza kotete na ndeko na yango akokani na nga ngai kaka basala makambo bazwa nga bakotisa nga na avion ndeko na nga moto anda osala makambo tu nsima ngai nakomi ata balobi no luka foto ya ndeko no wana okoki kolakisa ba facebook ya kala ya yo ndeko no balobi benga ye luka oluki mpo benga okoki kotya moto to tye na yo te ozozwa ye te eya likambo te soki mpo olobi azomonana susu te soki mpo olobi bakanga ye na place na yo makambo esili ngunda ekei mpo preuve ezalaka te preuve eza te na makambo oyo olobi mais preuve mpe elakisi te ke makambo yo ozoloba eza na nzela te ntango eza na nzela ata baza eza na preuve te mais eza na nzela alors ngunda yango wana soki kutu moto abwaki ngunda meme nga nde nazalaka boye ata okomi yo triche okobwaka ngunda ata ozwi mokanda ngunda okobwaka ngunda ata otie misapi 10 okobwaka oteki mpe mboka ozali ya mindele obakisi na ya yo bandimi yo mpe bongo okoyebwaka ngunda te okobwaka soki otie na nga tembe tuna bandibu bango babwaka 10 fois ti lelo babwakaka ndenge omonaka bango wana bandibu babwakaka abwaki mpenza nauti france Awuti kuna oui naya pendant 2 ans nabotama kuna babwaka bakipaka te abwaki mondibwa akobwaka mpe nayaki sikoyo nasali 2 ans babwakaka pamba pamba kutu chaque mois alors ndeko mwasi kokima ndeko mobali yo te mobali yo mamba okima eza te obotama mobali yika mpiko tout d'abord soki mwasi abali yo ya chance hein? alongoli yo mwa charge sikoyo yo banda charge na mobali olingi okima nini oh tala mpe atelemi azoyoka ngai oh papa robo bula bien ya yo te nazoloba na basi oh nini poto mboka basi yo moto oloba yango eske nga papa robo nalobaka poto mboka basi nalobaka bino moto bolobaka poto mboka basi nga nayebi poto eza toujours ya mibali nga nayebi nga nazala na poto banda kala nga mpe baboya ngai baboyaka nga kaka na basi mais pourquoi nalobaka teke poto ya mboka ya basi babengela nga bambila bakosela nga kutu makambo ntango mosusu kutu oyo ya nga eleki ya yo mille fois me nalobaka poto mboka mibali oh bon bandeko to continue tala garçon oyo abenda beauté azoloba vrai boule mpo na ye azoka mpe soni te bon bandeko to continue bana basi bakimaka ntango okomi ata mobali yango asalelaki yo neti giwa asalela dona ata asaleli yo neti pauvre JP oyo akufaki asalelaki grosse moli ata asaleli yo neti baexemple eza ebele na baoyo babali baza na poto ata baoyo bafiansa babota neti ba Naomi Barcelone Barcelone kokima te eza exemple. Mais toli eza mpe mpo na yo. Donc bakimaka ntango okomi to ntango osali 6 mois maximal une année bon une année quelque mpe okokima mpo kima parce que oza na facilité ya kozwa kimia nalobi te ya kosala vie mosusu vie mosusu wana ya modele no moko kaka na caractère na yo mpo nga te napesaka mabala me nga nazoloba kimia mpo bato moke bakabwana après 7 ans basi baloba yango te parce que ntango bakabwanaka bazwaka succès ntango mwasi aboyaka mobali azwaka succès yango mibali balobaka mboka basi azalaka na bafanatike azalaka na badisiple na binemi na ye bakosangana ndenge ezalaka na karine mokonzi bazozo babinemi na binemi basanganaka mpo bataki karine mokonzi to so bakotaki ete batongake ndenge ezalaka na bolingo mwasi soki aboyani na mobali na bakamarade ya mibali bakozala kota mwasi ata bakutanaka na mobali tout d'abord ata bakutanaka na ye mpo batonge sur place mpe batyola ye donc mwasi azalaka na avantage na ntango wana ezalaka nango mpe ya 5 te ezalaka dire moko na se nsima nango na bato bazobima na ye bakocree baproblème entre bango na bango sauf soki mobali ya kala atingami na mwasi wana wana mwasi wana azozwa respiration soki mobali ya kala asukoli maboko na mwasi wana wana lifelo nazolobela lifelo eya bongo na majorité ya bongo ata omoni bapesi ye ndako lokola manuela bomona manuela te manuela biloko to esalaki wana mpo na kozanga mobali ya bien mpo manuela ndenge aza wana moto aza na posa libala koleka manuela aza te baoyo nde bakokani bazali yango mami ngeni aza na modero mpo modero azali diama devant mami nge mpa mami ngeni ata modero alulaka mami ngeni koleka mais mami ngeni agagna loterie alokota diama eh modero kaka bomonaka mode aza diama yo olobi nini nazotuna yo te olobi nini kijingijingi wana koko na yo tika mode avanda a diama bon bandeko basi nazoloba na bino naza na experience na nga te me na baoyo namonaka mpe na oyo natambola na poto ntina mokolo ya lelo mpe eza logique mpo ntango yo ye sika oyebani na bakamarade ya mobali te boyebani kaka likolo likolo bomesani te osali mpe bakamaradi te ebele na poto ata bazwa chaque jour me nanu bakomi bentimi te yo mpe okomi intime te mpe bacamarade yo okosala ezala bavoisin ezala okutani na magasin mpo kaka obali oye kote kuna to mpo obali kaka mobali wana alors soki okabwani na 6 mois sans effet sans impact ata bagangi bafingi yo baseki yo balobi okofuta konyoka na mwana mobali ya bato boye me yeba ose sauve osauve mpe mwana mobali eh? mpo mwana mobali wana ye mpe akotingama bongo te ata alandi yo moke makotingama yo te. Par rapport ya bana mibali oyo batingamaka basi bavanda 7 ans bakabwana, akoma na jo na ye me atiaka mbamba. Yo mpe kuna ozovivre kaka bambamba, ata ozomela yango, ata ozokima yango, me biso nyonso toyebi ozovivre mbamba. Nazoloba mbamba na losambo te, ndenge mpe bayembaka te na banzembo mbamba na Yezu te, mbamba na kokemba, otya kabelo pamba, otya ba maquillage pamba, oleka na TikTok papa aza pamba, oleka na TikTok ba ex balingi bazonga, bomeka te pamba, boza na guerre eh. Ata kote nozwi force ya 35, nalobi pays te, 35 nayebi te so nakobenga bango banani. Ah, ngai babengaka bango banani? Ah, ngai awa nde nakanisi eloko. Baoyo bazalaka sikoyo na nsima mwasi bazoloba mobali wana tokotala akosofrir sikoyo, mpo yo mwasi ntango oboyi mobali no après 7 ans okosele makambo wana eyebani. Sikoyo bawana mpe bazokipe te soki okoseli tuna bo bakolingaka koloba mabe na ye. Soki olobi malamu bakipe yango kutu te, kaka mabe bayaka babenga bango banani. Bazalaka misu bafamille, tata, mama, mwana, noko na koko, bazalaka bafanatike pour la vie. Bon, bafanatike pour la vie, soki yo mobali ozotia toujours mbamba na mwasi wana, soki olimwa to kufi na yo, to voyage na pays mosusu, to kata mondelo, en tout cas kolinga toyeba makambo elekaka kuna. Eloko nakoyebi biso kaka, en tout cas mpo na continue kote kuna, fo boyebisa nga so babengaka bango banani. Bon, ndeko mwasi, na continue na yo, baboyaka mobali ata depense, ata kutu ye moto amemi yo na poto. Ntango bokomi 6 mois, une année, ekozala bien mpo na yo. Ata ye akosilika, ekolelisa mokili, ye mpe ekozala bien mpo na ye, parce que yo na ye bovivre te ba 7 ans, acree vie moko na yo te. Bomoni Naomi Barcelone aye no azosala nini? Azobongisa ndako, azotia ba couleur, donc bakoma na ndako na, na mobali ne wana na mwana bango. Mwana akoma okende classe ndenge azokende inane. Naomi alambaka, akendeke eglise, mobali akendeke mosala, baninga bayaka batalaka baninga, bakendeke bafete, bakendeke matanga, babonane 7 ans sikoyo. Ale Naomi aloba ere yango naboya ye, ata bino moko, ata papa Robo bilobela eluka makambo. Sikoyo botala biye na Naomi aboyi mobali, sikoyo akimi ba tokoganga, tokopupula ye, tokokumisa mobali, tomemi na chipoi. Me mobali akokontinue vie na ye azalaki nango, mode de vie ekochange te, ku ekozala me soki ekozala makasi te. Au contraire akozala ne alaise, akoloba ah, aluka doki sikoyo amoni poto eza pete, donc bongo te. Mais sikoyo 7 ans. Atikeli Naomi ndako na bana. Naomi azobina. Tala ba disciples koleka kutu ba fanatiques oyo azala na bango tanga maboke. Sima mobali oyo akende Canada. Naomi atikali na ba disciples na ye. Babenga bango banani? Faut olukela bango kombo. Sikoyo ba disciples bakotala tokokumisa contre nani? Adversaire aza te. Yeah. Ndenge ezala edingwe mpo abetela biso bafanfare ya kitoko adevelope esengaki bapuma noire bazala bawemba bazala bazefi bazala bapapa kanza bazala bamachine de guerre bazala ba trois hommes bazala tala bakatiere nyonso ya ntango wana sikoyo ba poids lourd babungabunga ata e, edingwe moto na ngengi alinga developpe bafanfare akosala te akodeveloppe kaka bakatiere babima sika donc akoma coach edingwe ndenge aza wana soki azalaki na mbongo mbele asala stade moko koleka 24 novembre tata Raphaël bakomaka stade Edingwe donc alinga ko developper bongo mais makoki pe azwa te gouvernement pe bon akoki kopesa importance na coronavirus mais na makambo wana te bo bandeko basi na baoyo bakoya annee oyo na 2024 ti mikolo ekoya soki oyebi ke mobali wana olingi ye kaka mpo na poto preparaka deja plan b modele ya kokima nga papa robo mpe soki obengi nga avant olakisi nga baplan na yo banda afrike nakoki ede okime mpo koma ya ngai te mpo ozala mpe na ngai te non mpo natya yo pe natya mpe mobali wana pe après 5 ans 5 ans bovivre bavie na bino bien ata bokozala binemi yo mwasi okozala no na badisciple te mobali mpe baoyo bamemaki ye na chipoi bakitiaka mbala moko wana mpo mobali na chipoi bakitisaki mbangu eh. nakosi kester emeneya Jour mosusu toke Kisangani mpenza ke non na pipa mpenza reunion ba vieux wana losikia po ba petit problème eza awa tokobeta neti na coin ko papa yemba kozala bino boya kozwa ye na chipoi tozokende babe tetele telelelele tintete tilente tintintilite tozoya na ye na chipoi balobi oyebisa baninga ke bomema ye te boti te nga te esperant Esperant lere babimi Esperant alobi tala kesi toyelaki boulot toyelaki komema mutu na chipoi te toyelaki komema mutu na chipoi te kesi soki bino d'ailleurs pepe bipoli yo ozalaka mfarizeu moto ya papa wemba soki noyebisa ye kende oyebisa ye me tokomema ye te biso oyelaki miziki obe komema ye na chipoi awa eh? wana 3 heures du matin kagere balamusi bino na 3 heures réunion mpo bomema papa wemba na chipoyi papa wemba akenda place oyo babaki bakomema ye akenda avanda kuna azozela biso te akomema ye ah, donc ye akenda kobatama calcule na 500 mètre dikilo ya ndenge wana bakomema na 500 mètre bomema moto tinti bon nasukisi awa Jour mosusu toke Kisangani mpenza ke non na pipa mpenza reunion ba vieux wana losikia po ba petit problème eza awa tokobeta neti na coin ko papa yemba kozala bino boya kozwa ye na chipoi tozokende babe tetele telelelele tintete tilente tintintilite tozoya na ye na chipoi balobi oyebisa baninga ke bomema ye te te nga te esperant Esperant lere babimi Esperant alobi tala kesi toyelaki boulot toyelaki komema mutu Na Tshipoyi te. Toyaki komema mutu na Tshipoyi te kesi soki bino d'ailleurs Pepe Bipoli yo ozalaka mfarizeu moto ya Papa Wemba soki na oyebisa ye kende oyebisa ye mais tokomema ye te biso oyelaki miziki obe komema ye na Tshipoyi awa eh? Wana 3 heures du matin kagere balamusi bino na 3 heures réunion mpo bomema Papa Wemba na Tshipoyi. Papa Wemba akenda place oyo babaki bakomema ye akenda avanda kuna azozela biso te akomema ye. Yoka sekele. Ah, na 5 donc ye akenda kobatama calcule na 500 mètres di kilo ya ndenge wana bakomema na 500 mètres bomema moto tinti. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.